Andiya Sangoya Congo Kichasanga et votre humble servante Wilfried O'Brien. Le loto yambeli bino awa nesika oyo mwana mboka Bitakwira. Mbote mwana mboka Bitakwira. Mbote mama. Mwana mboka Bitakwira, ça fait un temps to mona ki olisite siko to moni wa apparaître. Kuna makambo oyo etali sena o globala biso nini parce que ben l'élection est sena ici et puis Alexis Tambwe Mambande mtu abimi président ya sena. Pona yo réaction ko zala nini? Bomba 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 mabe oyo kaka bana mboka otona kati ya masolo ya libanda bayo kaka kombo Bitakwira na kadra kriwana na IDPS banomanga kombo Bitakwira pona sala bomba bomba mabe banomanga Bitakwira kombo nangeza mawana Eric mais na kati na sala kri o pona kolobake mais c'est Kabila à comprendre ba congolais bazana posa na été ndesoko yo ki kri o et ki misa na kikakati ne lelo président Félix Antoine Tshisekedi a komina a komi place a komi wana tozali kobenge président ya Congo donc il lelo pona koloba ya élection ya sénat pona biso to sepele ki fort ya koloba Tambwe Mwamba na place wana komi yende atumoli peuple congolais na comité international bongo nzambe siko alobi na place Tambwe Mwamba komi wana ezana ngo etiquette pona biso to sepele makasi ezana ngo etiquette po azotika wana bino bo sepele lisusu boni parce que boloba kinde mwana mboka bati nde mtu akozwa place wana mais siko to moni mwana mboka Alexis Tambwe Mwamba nde mtu abimi premier vice président na sénat premier président na sénat siko réaction na yo ezani nini na nyonso wana parce que bino boloba kinde bati. Bon, biso to bandako soutenir baet. To ebegi soki Tambwe Mwamba aleki eza comme étiquette. Yango na bomoni Tambwe Mwamba aleki mais baet akatanaki. Et sali signe moro ya kolobake banda président de la République a salaki passation de pouvoir na mese Kabila. Bayati asali asali na Tambwe Mwamba. Komoni action na bango basali ayambani. Tango bayambani ezali kolobake Tambwe Mwamba. Place wana osali eza place wa Congolais. Omoni vice na ye eza nani eza Badibanga a remplacé ne mese Badibanga yende muto wanda o travailler di pona Tambwe Mwamba. Tambwe Mwamba a retravailler te pona za ba sanction. Sikoyo Badibanga position na ye azana bino na cash ou azana FCC parce que tozo ye bati. Ah voilà na lingaki otu na nga question wana na répondre yo sikoyo ndenge nini Badibanga abimi eza oyo banda bega président Félix atangate diplomatie ya président Félix yango esali ke lelo mais c'est Badibanga abima place wana mais c'est Badibanga azana cash donc itango abimi wana président diplomatie na ye etiki bango na poelele ko imagine ni sala mi place wana po kabi ma premier vice président voilà majesté sali wana lelo pwe akibima pona biso na cash tozana ba député ba sénateur eza 3 mais diplomatie ya président Félix yango sali ke mais c'est Badibanga lelo abima komi produit ya cash lobby a travailler pour le peuple congolais ne cache à ce pays-là. Pour le lobby, na sena yem to retravailler dire à travers nani monsieur nani président nani Tambwe Mwamba. Tambwe Mwamba au travail ta za étiquette. Pour la biso ce que to sepel makasi pour monsieur Badibanga a travailler wana yende a remplacer place à Tambwe Mwamba. Sikoyo Bitakwira awa président de la République afin d'isaki réunion na cabinet na yepi abeti loboko na mesa elinkoloba nini geste wana président de la République tango abimi a félicité nanu ba congolais nyonso après apesi bango nyongo ba oyeba te alobi toza esclave na bino peuple congolais yango wana bomonaki président abeteki liboko na mesa alingoloba cabinet ne ezosala musala te
présent à Kemusika, Yarolobake, net boza a boza esclave ya peuple congolais. Boye pona individu na binote. Bosa raba bien pona individu na bino. Faut pas travailler na peuple, pour peuple lobby a comprendre que Congo etikali oyo ezaki ya souffrance te Congo etikali oyo yo na ngai to romona bien na ngo lobby. Yango président a sepe la guita silikaki na minute au cabinet na enyoso ezobanga monsieur Kamere a zwaki encore bonne note a lobby président a pesinga musala ya kolobake ce que travaille te biso nyoso troza libanda ya cabinet na koyo ndeko bitakwira baimbo kabazali kotala pe bazali komituna pour na gouvernement et ko bima kon banda to banda ki kozele za kaka lelo lobby to za ko ebate ce qui yango ndeni. Ah voilà na linga oye biso omoni place ya ba élection sénateur ebimi na zone so na place wana comprendre bayat akatani pona nini. Vous avez vu que tu as dit la sortie à gouvernement oh, déjà 7 mois. Oui, sortie à gouvernement 7 mois. Bon, mécanisme, oh, et ça, il te commande à 7 mois, bah, tu vas comprendre en haut. Nana yebi sarabatu, tu as dit que tu as élection. Tu as sali élection. Mais si Kabila a créé un mécanisme, et tikalaki, il y a un président Fatih. Azo kende na bango malembe male na mécanisme na aboma na tamuke abomi mécanisme ya kolobake yango neto komi na 7 mois si to komi na 7 mois mécanisme na ekufi bon si konnect mécanisme na ekufi gouvernement ezobima mais na tambo mwamba ezobima me ko bima kon eloko toza nango posa ba imboka baza komi tuna tina ba commentaire baza koyeba te gouvernement e ko bima kan bozwa kolobate gouvernement lelo tozo zelango ba gens politique foye bango politique o ezokende lelo ba eti ba voter azana ba sénateur 11 abimi na 43 po na nini. Donc c'est-à-dire kolobake diplomatie ya président Félix yango ezo sala lelo to comprendre politique bayati abimi na 43 c'est que FCC eza ko partager na deux sens eza na sens oyo baye ko comprendre que to travaille ki 18 ans na 18 ans to travaille ki population azana volonté na bisoté siko na mwa SCC balobi photo travailler na cadre population pour akoma na volonté na biso na mwa SCC balobi to travailler ndenge ya mécanisme ya monsieur Kabila siko na cadre wana yango moni 43 oyo bayati abimi nango ya bavwa na e akatani donc koloba 31 azana ngo na siko 32 oye bakisami ya rolobake président de la république lelo azoti nande porte parole na ye alo bana bana mboka po ba hoste la gouvernement na cadre na porte parole a kokoro leka alobi ba jen oye ya politique ezo sala ke bayati a demissionaki na FCC ya rolobake a kokoro zone sabiso na lié ya négociation pour na point ya bayet a pesi point à l'acti na FCC azana point net abimi na 43 voix donc ya ro lobake président ce qui atindi porte parole lelo tozo zelaye na Congo mobimba tozo porte parole azolo ce qui freinage ezali président kokio lancer et loro msu car lelo pour solution et mon apona na congolais nyoso o azo de la gouvernement pour alobake to rozonga na lié ya négociation pour ba être pe azana pro politique car to abimi nango eza ba ventir te eza FCC ne ba voter ki ba être donc c'est que na FCC wana ba yero comprendre ce qui te sale erreur
président oyo ndenga rotinda population ba okanga biso maye beaucoup te kosa. OK mwana mboka bitakuya a to ban tuko koma na suka ye mission na biso mwali lobano ya suka e kozala nini. Bon mwali lobana nga ya suka bande ko na biso o bozolanda biso boza la poser boza la calme président samedi awa tozala ki na ye na 7e mire kaka samedi wana a voyager ki akende Niger kaka samedi wana azongi samedi na butu na ben vetser me kalate bozo e mama yeboni ezo sama na Congo boza ya calme nabino boza libanda nabiso toza awa tozo simplela ensemble po président akoki obimisa gouvernement te ya bandoki fo abimisa gouvernement oyo bino boza libanda nabiso toza na kati oyo tokomona Congo lobi ekomi kitoko tokomi kosepela ensemble nde ekezala bolamu ya peuple congolais. Et merci bitakwira siko tokomi na suka beta mwa bor na suka no beta wani sala biso mwa naebi bolelaka bor wana mi bomba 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 mabe eza kombo wana bitakwira nde balansa yango na IDPS eza mutu moko te akotela nga beton akotela nga kale président de la république aebi kri oyo elengisai mais biso nga deja na sale stratégie na nga ya 2023 ndenge nini tokadrese ko batu na 2023 to banda okay, campagne. Merci mwana mboka bitakwira suko tokomi na suka ya émission na biso na pesi mbote na bati nyonso to bazalaki wana mpona kolanda biso ngai votre servante Wilfried O'Brien nde mutu na présentaki émission ya mokolo ya lelo et puis na pesi un grand merci na oazaki na sima ya caméra mon chef, mon patron, les grands caméramen, El Previ et Longa, yini muta pesa ki bangeli ngeli na kamera. Na remercier batinyo surtout bazala ki wana bazala ki passion pour na kolanda émission ya mokolo ya lelo. Au revoir, bye.